Mbote, mbote pe balosako bayenge na bino banso bamaba tata bandeko balandi ya Congo Bololo pe balandi ya 3 fois www.radio-katio.com. En tout cas matondo mingi na ndenge solo penda en tout cas bozuli tomba ya kofanda pe pote boko kolanda biso en tout cas na pokwa na lelo. Lelo ya solo penda bamaba tata bandeko ezali mokolo mwa eyenga ya mposo bamaba tata bandeko mokolo mwa zomi na moko sanza ya mibale mobu ya kotu mibale na zomi na mwambi tokomi bongo na ngonga solo pende ya zomi na libwa na miniti tuku mibale na mibale engi koloba ete ngonga ya sambo na miniti tuku mibale na mibale ya sima ya nzanga yango wana tuka toye na poko na lelo na Congo Bololo na ngomba ya Kailu pona ete tokoka solo pende en tout cas komelisa baimboka bao bazana ngona bosenga po ete bakwa komela Congo Bololo bakwa kozwa lobiko ya solo bamaba tata bandeko na poko na lelo toko traité solo penda point mibale misato otolengeli bino na poko na lelo ya solo penda tokozala mokuse yango eza ko dépendre en tout cas surtout na Congo dieto oyo les grands maîtres fo moment dansemi auti kotindela biso bamaba tata bandeko donc tokotala Congo dieto numéro 32 92 engi koloba 32 92 pona ndenge ba français bango balobaka 32 92 ndenge solo penda en tout cas ba belge balobaka bamaba tata bandeko donc toko traité yango ingi koloba Congo dieto koto misato na kama mibale na tuko libwa na mibale tokotala mai oyo les grands maîtres fo moment dansemi a komeli biso na kati kasi nakotala titre ya lobi na biso en tout cas que aux francophones du monde entier donc à s'adresser n'est-ce pas na ba oyo balobaka lokota ya français na mokili mobimba donc awa ezali ko concerné donc mokili mobimba ça concerne tout simplement la République démocratique du Congo ça concerne tout simplement la race bantou kasi mokili mobimba ma batata bandeko donc voilà et puis tokoleka moi moki en tout cas kotala solo pendant en tout cas pourquoi Ekofo atikaki biso akei na États-Unis d'Amérique atiki solo pendant mboka ya Congo akei na États-Unis d'Amérique comme exilé pourquoi est-ce que exil forcé pourquoi banani o bazali moteur ya exil forcé wana ya Ekofo est-ce que mabeni ni Ekofo alobaki na kati na omeli na ye oyo asalaki na kati mboka mokonzi Kinshasa oyo papi baimboka pe babetaki maboko tango asalaki omeli na ye oyo ezalaki solo penda anniversaire ya bozongi na molimo ya moto tobengi solo penda Laurent Désiré Kabila bama batata bandeko moto atikeli biso spasi pe monyokoli ya batuti oyo amemelaki biso na kati na mboka donc tokomeka kotala bayebisi biso na bike non mais écoutez Ekofo soka kenaki na exil na mboka ya États-Unis d'Amérique c'est à cause n'est-ce pas ya moto tobengi Minaku oyo azali en tout cas ancien donc toloba donc mokonzi ya parlement bama batata bandeko pe na oyo tobengi Mova azali tuti rwandais oyo en tout cas azali secrétaire général n'est-ce pas il y a PPRD qui signifie le parti du peuple rwandais pour la destruction du Congo donc omeka kotala toko analyser ne sika na bama batata et puis tokotala moi moke en tout cas bama batata bandeko moi mokete mais tokotala nano to analyser sika oyo na émission ya ndeko tobengi Tambwe alias Elezer na oyo na ndeko na ye oyo tobengi solo penda lemba alias Molière sur l'acharnement na bango epai ya Yaya Kasavubu oyo en tout cas aza komitipe ba intervention na ye pona kolamusa plutôt ba imboka na kati na diaspora ba ma batata bandeko to ko analyser situation na bango pona nini bango basali émission pona ko s'attaquer solo penda en tout cas na Yaya Kasavubu ba ma batata bandeko donc allez-y comprendre to ko ya ko démolir bango to ko comprendre que en tout cas bato yo donc baza ko travailler effectivement donc na ba paya baza na kati ya mboka mais to confirmer te kasi na ba dur na bango na lolenge na ba intervention na bango eza ko pesa biso moi suspect bama batata bandeko donc voilà moi makambo to memeli bino solo penda na poko na lelo bama batata bandeko sans plus tarder en tout cas tokenda na lombango en tout cas na kati na Congo aweza Congo Bololo ezali mono oyo to pesaka na bandeko pona ete bakoka kozwa lobiko esengeli mono wana ekota na kati na mabumu ya bandeko pona ete lobiko ekoka koya bama batata bandeko donc tokei na Congo dieto awa tokei na Congo dieto 32 90 eza koyebisa biso boye elobi aux francophones du monde entier na ba francophone nyonso to ya mokili mobimba un jour Nemanda Nsemi racontera les maîtres Jésus dans les chœurs du soleil il lui dit maître Nemanda Nsemi les grands êtres du monde spirituel m'ont demandé de me réincarner
sur la planète Terre pour venir corriger toutes les erreurs que le christianisme a véhiculées à mon nom. Ne mokolo mususu, ne mwanda nsemi, akei akutani na moto babengi Yesu Masia, na kuna na kati ya moto na likolo, c'est-à-dire ya moi, na kati ya moi, parce que moi ezalaka moto. Alors fumu mwanda nsemi auti na moto wana, il est sorti du cœur du soleil, na kati na moto wana nde yesika abimeli. Alors kuna nde akutanaki na maître Jésus. Alors maître Jésus alobaki na ye boye, alobi na ye, alobi maître mwanda nsemi, alobi ba grands êtres, c'est-à-dire que bato bazali grand spiritualisé, ba oyo bakulu balonga, ba yebisi na yete akoka kokita lisusu na kati ya mokili oyo, a se réincarner pona ete akoka koya kokorige, kobongisa bambeba nyonso oyo christianisme colonial esali na kombo na ye. Parce que Jésus-Christ, Yesu Masia, place ya azali na kati na mokili na molimo, aza kolela tina mokolo malelo, na pasi oyo azali komona ndenge bato ya mokili babebisi kombo na ye. En tout cas, bama batata bano. Ndenge bakotisi ba erreur na kati ya christianisme na kombo na ye, bama batata bano. Et pourtant makambo yonso yo bato na mokili baza koloba na kombo na ye etali ye te. Donc ya tindi bango te, pe alobi na bango baloba makambo wana te, alors baza kosala makambo wana na kombo na ye, alors ezo kopesa ye pasi mingi bama batata bandeko. C'est pour cette raison bino ba oyo bozo kobelela Yesu aza na kanda na bino, parce que yango wana en tout cas bankulu balunga ba yebisi na ye azonga. Alors boyebi ba oyo batikaka mokilo bayaka kobunda bitumba bakendaka balingaka kozonga te na mokilo, parce que bamonaka biso toviva kwa banyama. C'est pour cette raison le grand maître fondation mabesa abenga biso ba animal humain, parce que totambola kola bangulu bama batata bantu koma na lisanga antimati. Donc voilà, Yesu Masia aza vraiment na pasi na kele na kati pona ete akoka kozonga lisusu aya ko se réincarner, po ete aya ko bongisa ba mbeba o nyonso tu baza ko tambusa na kombo na ye. Yangwana en tout cas bama batata bantu ko bana lisanga antimati. Alors donc Yesu Masia aza na pasi na kati na motema. Mais toke na point mibale, moi puisque tu es encore sur la planète Terre, je souhaiterais que tu puisses Jésus-Christ, mais puisque tu es encore sur la planète Terre, je souhaiterais que tu puisses me rendre service en corrigeant toutes ces erreurs que le christianisme a introduites dans la région universelle. Jésus-Christ azana pasi po ete azonga isusu na kati ya mokili oyo. Parce que botala bino moko pasi oyo le grand maître fondation se maza komona pona koya kolongola bandeko na biso ba race bantu na mbeba oyo bango bakota. Metala kaka bango na la race bantu ezolukela yende liwa. Ok, ya ye pona bango pona lobiko na bango, kasi tala omoni bato lokola bakalonda moto alias Caleb. Mwana oyo auti na kati na tribu barbare. Auti na tribu barbare. Kalunda Motov alias Caleb. Terminator. Auti na tribu barbare. Kuna na katanga. Bama watata bandeko. Tala ye wana aza kolukela liwa na moto aye po abimisa bango na pasi o bango bakota na mbeba na mediokite o bango bakota. Alors Jésus aza na pasi wana po atala ndenga nyoko maki azonga lisusu na kati ya mokili po se réincarner ya ko corriger ba erreur wana aza komona pasi po ete ako kita lisusu. Yango alobi na le grand maître fondation malobi lokola yo za deja na mokili. Ndeko na ngai osunga ngai na likambo oyo. Lokola yo za deja na mokili na kosenga na yo po ete okoka ko rendre ngai service oyo. O rendre ngai service po ete okoka ko bongisa olongola bambeba nyonso oyo christianisme esali na kombo na ngai na kati na mokili oyo. Sayela ngai ngolu wana Yesu afukama asengi ngolu epa ya fumu mwanda semi le grand maître fumu mwanda semi. Sayela ngai ngolu wana pardon.
po ete bambeba oyo esila pase ke kombo na ngai eza kobeba eza konyokwama na kati na mokili pandake ngai makambo oyo bango baza koloba bapape baza koloba bamupe baza koloba babinzambi baza koloba ngai natikala koloba yango te mpe natika kosala yango te lisalela ngai ngolu mpo ete osilisela ngai mbeba oyo mpo ngai naza koboya kokita na kati ya mokili oyo mpo pasi eleki mingi na mokili oyo naya lisusu konyokwama alors lokola yo ozali kuna na kati ya mokili en tout cas salela ngai ngolu oyo olongola ngai baerere nyonso tu bambeba nyonso oyo christianisme eza kotambola na kombo na ngai bolanda malamu bino bato bozali bakristianize bolanda kitoko po ete bokoka kolongwa na bambeba na bozobelela kombo ya yesu aza na kanda na bino ya kosakana te bamama batata bandeko. Maître Mwandansemi a accepté de rendre service à Maître Jésus dans ce sens. C'est aussi pourquoi il a écrit un livre intitulé Les saboteurs de la vérité universelle, qui dédie à tous les francophones du monde entier, afin de les aider à corriger les erreurs que le christianisme a véhiculées à travers le monde entier au nom de Jésus. En tout cas, donc, tout mécano kolimbola mon alingana. Alors donc voilà, les grands maîtres Mwandansemi andimi na ye, en tout cas, service oyo Maître Jésus asengi na le grand maître Fumu Mwandansemi pona ete akoka koya ko corriger ba erreur wana oyo en tout cas bato ya mokili baza kosala na kombo na Yesu ba mama batata bandeko. Yango wana en tout cas le grand maître Fumu Mwandansemi akomaki livre, akoma livre otobengi les saboteurs de la vérité universelle. Livre wana so bozwa yango bokoki ko contacter Mbuta Mavinga, bokoki ko contacter donc ndeko na biso Nendombasi na kati na mboka ya Bruxelles, Mbuta Mavinga na mboka allemande, Nendombasi na mboka ya Bruxelles, bokoki ko contacter s'il vous plaît tout Mwamanse en Martinique. Vous qui êtes en Martinique, contactez monsieur Toumamansé pour avoir ces livres, en tout cas, et vous allez lire ces livres pour comprendre en tout cas les erreurs que le christianisme a introduit dans le monde entier. Donc voilà, Fumu Mwandansemi a accepté, il y a un komaki buku wana, il y a le saboteur donc de la vérité universelle. Et puis en tout cas, et comment mi pona ba francophone nyonso tout ya mokili mobimba afin que bakoka ko bongisa ko corriger ba erreur ba mbeba oyo christianisme asali à travers mokili mobimba na kombo na Yesu. Botanga livre wana, bo contacter bandeko na yebisi bino, bato bazana na mboka ya Allemagne bo contacter Mbuta Mavinga, bato bazana na mboka ya Belgique bo contacter Nendombasi, bato bazana na Martinique na ba île. Ya Martinique kuna, contactez s'il vous plaît tout moment c'est le grand Kessa de Bundu dia Congo. Voilà, bama batata bandeko. Bo contacter bango bozwa livre en botanga et vous allez comprendre vraiment pas si oyo Jésus azako yoka na ndenge bozako belelaka kombo na mikolo nyonso na ndenge bozo tambusaka kombo na ye na makambo ya lokuta oyo bino bozako introduire na kati na buku oyo bamengi Biblia mokanda na bapaya ba Romain. Alors bozo koyeba te combien de fois Jésus est en colère tango bozako tambola na kombo na ye na makambo na lokuta. Alors donc yango wana malédiction ezako frapper ba oyo nyonso tout bazako tambolaka na kombo na lokuta na kombo na Jésus makambo na lokuta na kombo na Jésus. Alors vous les nègres beaucoup comprendre yango lelo ete botika kombo ya Jésus chaque fois au nom de Jésus au nom de Jésus il est en colère de vous les nègres azana kanda na bino. Alors voilà Jésus qui demande l'aide plutôt et pas ya Fumu Mwandansemi pour na été à corriger ba erreur au christianisme kotisi na kombo na ye. Alors bino boza ko tambola wana na kombo ya Jésus na lokuta. Alors vous ne savez pas combien de fois que Jésus est en colère contre vous. Alors tout ça ko transmettre bino message à le grand maître Fumu Mwandansemi pour na été beaucoup ko balola ba mbeba boza ko tambola nango na kombo na Jésus. Alors donc voilà
bino nyonso bo contacter en tout cas bato na tangi po bozwa livre wana bo somba yango po ete bokoka kotanga yango po bo corriger ba erreur wana o bozo tambola ngo na kombo na Jésus pendant qu'il est en colère contre vous. Moni bozo bela maboma parce que moto bozo ko belela makambo wana ya loba yango te be bino bozo loba na kombo na. Voilà ba mama tata bandeko tozo koba numéro 4. Comme introduction à cela, nous déclarons que tout homme est le fils de Dieu, car Mwanda, donc l'esprit divin, est en tout homme. Ainsi, à Congo ou Nembumba wa Wumba Zulu Yentoto est notre Père commun qui est au ciel. Qu'on soit noir, blanc, jaune ou rouge. Voilà dit bien, bama batata bando. Est-ce que boza kolanda Congo bololo? Ah weza Congo bololo. Bokozo ango nir par ailleurs. Seulement wana kati na Congo bololo bama batata bandeko. En tout cas, nde bokozo maté solo. Donc voilà, les grands maîtres font moi dans ce malo. Alobi voilà. Na kati na introduction ya buku wana. Ya lobi bo alobi. Moto nyonso to azali mwana na Nzambe. Jésus kakate azali le fils de Dieu, azali mwana na Nzambe te. Te. Bayeba lokuta na bango. Oh non, Nzambe azali kaka na mwana moko, mwana na ye komo na ye moko komo na ye Jésus. Lokuta waya. Eza makambo lokuta. Jésus azali parmi les fils de Dieu, parmi bana ya tata Nzambe. Donc moto yon surtout na kati na mokilo tozali, donc azali mwana na Nzambe. Pamba te, mwanda c'est-à-dire elimo ezali na kati na moto, o ezali na kati ya moko na biso, na kati na yo zokolanda ngai. Elimo ezali na kati na yo. O ezali na kati na pasteur, o aza koteya makambo lokuta. O ezali na kati na bishop, o aza koteya makambo lokuta. O ezali na kati na monseigneur, o aza koteya makambo lokuta. O ezali na kati na archevêque, o aza koteya makambo lokuta. O ezali na kati ya mbuka, o ezali na kati ya selere, o ezali na kati na lando, kuna na mboka ya Congo Central. Elimu ezali na kati na bango nyonso tu ezali ya nane ya tata Nzambe ya mpungu telendo bama batata bandeko bana lisanga timati. Donc voilà, donc yango wana a Congo otobengi mbumba wa wumba Zulu Yentoto azali tata na biso nyonso. Ezala ozala moto moindo, ezala ozala moto ya poso mosaka, ezala ozala poso ya motane, ezala ozala poso ya pembe, biso nyonso tu tozali na tata moko komo na ye le Seigneur ya Congo, komo na ye mbumba wa wumba Zulu Yentoto. Wana babengi na Kikongo bama batata bange koloba ete tata na biso moko, biso nyonso tata moko azali na likolo bama batata bandeko. Donc voilà, biso nyonso tu tozali na tata moko. Oza mondele, ozala moto moindo, ozala moto ya poso ya mosaka, ezala poso ya motane. Biso nyonso tozali na tata moko o azali likolo bama batata bandeko. Donc tata na biso azali likolo, azali kaka ya Yesu ye moko te, azali ya biso nyonso. Voilà mate ya lokuta oyo christianisme tambusi na mokili mobimba ete tata Nzambe azali kaka na mwana na ye moko komo na ye Yesu. Ezali makambo na lokuta bama batata bandeko. Lokuta. Et voilà, bama batata bandeko esengeli ba erreur ba mbeba nyonso tokoka ko corriger ngo toza ko banda ko corriger ngo na kati na Congo bololo pona ete boyebi ekwa koya. Congo bololo te yango wana. Bomzombela yango bien sûr. Toza ko koba. Token à point 5. L'Église catholique qui reconnaît les saints, les grands ancêtres divinisés, est donc plus près de la vérité universelle que l'Église protestante. Ainsi, quand l'Église catholique corrigera certaines erreurs introduites au nom de Jésus, un souffle nouveau, le Saint-Esprit, descendra sur cette grande Église qui connaîtra une renaissance qui va faire pâlir toutes les églises de réveil en Afrique. Car, parlant de l'Église catholique, tout connaisseur dira Yamokolo Alekibango, ce qui veut dire que le frère aîné est supérieur à tous. Ingeta Ibobo
et ibobo. Voilà. Bama batata bandeko bana lisanga antimati. Siko to mekako limbola yango na lingala. Donc église catholique eza koyeba ete bakulu banunga bazali. Bakoko oyo balunga bazali na mokili na molimo. Donc engi kolobake église catholique ezali pembeni ya bosolo. Ezali pembeni ya bosolo. Hein? Pembeni ya bosolo ya mokili mobimba ma batata bandeko. Que par exemple église protestante église protestante eza na mwa difficulté ya koyeba eloko wana bama batata bandeko. Yango wana tuka lingomba eyamba ya katolike esengeli ekoka kokorige bambeba oyo bakotisa na kati na christianisme na kombo na Yesu. Mosengo oza wana papa ya Rome oza wana corriger baerreur bokotisa na kati na christianisme au nom de Jésus parce que Jésus est en colère contre vous. Aza ko boya ko se réincarner. Bon mona sengi service pas de grand-mère de fondement d'ensemi pour ça ya mosala wana. Aza ko boya ko ya ko mona passe oyo ya mona na kati na mokili oyo. Bon moni ba oyo balunga les envoyés des grands-mères du Seigneur à Congo ndenga ba boya ko ya na mokili oyo bino bato bo boya kotika mokili oyo po bokende. Bama tata yango no bino ba oyo banane ba kalunda motoba alias Caleb bozo boma bato oyo tata Nzambe asali po yozo kansondiro ko tika na kati ya mokilo libela po mokilo nde ya yo o s'approprier na yango tika na yango yango na bato nyonso bakotelemela yo yoza koluka bango bomba bango na ba poison o bomba bango na ba mindoki o kanga bango o tia bango na organisation terroriste na yo batata bando. Et là Jésus qui refuse de se réincarner pour na kwa ko corriger ba erreur oyo ba mbeba onyo soto basali na kombo na. Donc voilà, bama batata bandeko bana lisanga atimanti. Yango na en tout cas lingomba eyamba ya katolike ezali pembeni ya bosolo wana. Il suffit tout simplement ya ko corriger ba mbeba wana basali na kombo ya Yesu. Alors bokomona ete souffre mo pepe ya sika ekoya pe elimo mo santo ekoya kokota na kati na bango ekoya kokita ekoya kokita na kati na bango bama batata bandeko. Alors na tango wana église le yamba wana ekoya kobotama ekoya kobota sikoyo mbuma ya sika o esika wapi atuka ba biyamba ya mike mike lokola ba binzambi na kati na kachopa ekoya sikoyo kofungwama bama batata bandeko. Pamba te bama batata bandeko na kolanda wana eyamba ya katolike tango yango ezwi souffle ya sika ezwi sikoyo mopepe ya sika. Alors donc ba oyo ba ezali na bwanya pe mayele bakoya koloba ete ya mokolo aleki bango elingi koloba ete en tout cas mokolo azali se mokolo. Mokolo azali se mokolo bama batata bandeko. Donc voilà bama batata bandeko, voilà le message Congo dieto oyo le grand maître atindi pona biso yangwana. Cela veut dire que biyamba oyo boza kolanda boza na kati na christianisme boza na kati na ba erreur grave. Bo message ezali cela veut dire que Yesu azali na pasi mingi na kati na motema place ya azali na ndenge boza ko bebisa kombo na ye na kati na eyamba ya christianisme bama batata bandeko. Boye bango ki bino bato boza ko bela kombo ya Yesu mikolo nyonso Yesu azali na kanda na bino. Aza na kanda na bino ya kosakana te. Tala kuta aza koboya ko se réincarner po ete aya kobongisa ba mbeba oyo bozo sala na kombo na ye. Aboyi aza koboya. Ifa landa sikoyo nzela pembeni ya le grand maître Fumandase masenga service pour voir combien de fois que le grand maître Fumandase mais plus grand et que les Bantous vraiment Bantou la race Bantou na kati na République démocratique du Congo bazali vraiment kizengi ya ko sakana te bama batata bandeko sans koyeba ete ils ont un être grand réincarné na kati ya mokili oyo pona ete tout longola bambeba nyonso tout to sala po ete tozonga en contact na les grands na le Seigneur à Congo et pa wapi tokoya ko sala makamu si na kati ya mokili oyo.
malheur au nègre bantu na kati na République démocratique du Congo, malheur na bino bama batata bandeko. Voilà. Matondo mingi na bino banso, wana ezalaki solo pena, en tout cas, le grand maître Mwanda Nsemi, le chef saint de la race bantou de l'Afrique centrale, le chef suprême de Bundu-Ya Congo, le roi et prêtre de Bantou, député national de la RD Congo, Kinshasa, le 10 février 2018. Ma wana bino parce que bino bo comprendre kana bino toujours makambo na retard ba ma batata bandeko. Tantôt vous traitez le grand maître Mwanda Nsemi de tribaliste. Tribaliste. Hein? Faut à avec. Un tribaliste? Et moi qui parle de Mwanda Nsemi, je suis mon Congo, je suis un Mongal à 100%, un Gombe. Voilà maman tata bandeko. Parce que bongo na bino eza kofungwama te. Tango bongo na bino kofungwama, beaucoup yeba été, oh le Seigneur Congo nous a envoyé un sauveur, alors il suffit tout simplement de le suivre et vous aurez, n'est-ce pas, ce fils régénérateur, oyo, et que l'âme sa conscience na bino, tala boko ya kosala makamu sina kati ya mokili. Bolingi botika kana souffrance, kobelelaka mwa biloko moko ya mike ezanga ntina na kati ya mboka na bino. Malheur à vous, bama batata bando. Yango na tuka bama batata bando ko sengeli to sala mosala oya ko lamusa baimboka pona ete to koka soro penda ko kenda pembeni ya le grand maître fo Mwanda Nsemi pona ko zwa le fait régénérateur oye ko mema biso soro penda na connaissance ya sika otoko ya ko bongisa mboka na biso. Matondo mingi na bino banso. Tokei solo pena tuka bama batata bando ko na deuxième point na biso. Deuxième point d'abisso, likambo etali masanga empoisonné, mai batie poison. Masanga empoisonné. Bande ko na ngai tango na landi intervention, na landi solo penza en tout cas masolo ya ndeko tobengi Tambwe alias Lézère, na ndeko na ye Lemba Lemba alias Molière. Je dis alias parce que ce sont des noms et ancêtres en Abissoté. Les gens qui ont vraiment la connaissance du respect en soi ne peuvent jamais porter les noms étrangers. Bato bazo la taba kumba bapaya, c'est-à-dire baza ko se considérer au babizoba zoba. Quelqu'un qui se respecte ne peut jamais porter un nom étranger. Au coup allemand jamais à la ta kumba ya français, ni au coup ta français à la ta kumba ya allemand. Absolument pas. Alors, les nègres le font en République démocratique du Congo parce qu'ils n'ont pas de valeur. Yangwano moni, na kati na mboka na yo, okamate otie télévision Molière. C'est quoi ça, télévision Molière? Molière, c'est ton ancêtre. Ozo kumisa okoko ya moninga. C'est pour ça que vous ne raisonnez plus. Eh ben, ma tatabande. Ok, on l'a tapé kombo ya ba paya, Molière. Ozo sa publicité à koko ya baninga na kati ya mboka na yo. C'est malheureux. On l'a ti kombo ya ba paya. Tozo yebisa bino boza ko yoka te, boza ko son tete. Parce que na kati ya mitu na bino ya que des déchets de caca. Mama tata bande. Donc ayi ndeko moka yebisinga bino mbuta kofinga kate eza malamu te, En tout cas, les gens de petit esprit. Jésus que vous suivez, il n'a pas insulté les pharisiens. Insulte à Kabato, dans la médiocrité. Vous comprenez? Jésus avait dit aux pharisiens, race de vipères. Kuna na kati kaka mikua, eza ko pola kaka mikua. Race de vipères, c'est une grande insulte, si vous ne savez pas. Il faut envoyer les énergies négatives aux gens qui vous font au bazo salabino mabe, qui vous font du mal. Énergie négative. Le grand maître Mwanda Nsemi, il appelait les Mbadou et les autres qui cherchent non pas sa peau des imbéciles. Quand bateau batinda kabangona le Seigneur à Congo, yaka ko utiliser les termes négatifs à l'égard ya batouana, yebangote bazali maudit. Donc voilà, bandeko basali émission, baye ko s'apprendre n'est-ce pas na Yaya Kasavubo. Et chaque fois que batouana bazana mboka Kinshasa, et nous comprenons maintenant que non, écoutez, batouana bazo travailler pour l'occupation.
Et chaque fois bamoni un leadership eza kobotama na kati na mboka ya Europe na diaspora, bango balukaka toujours ndenge nini bakoki ko diaboliser un leadership wana. Alors bamoni ke Yaya Kasavubu aza ko multiplier ba intervention, et ces interventions bandeko na biso ya diaspora bakomi ko lata sikoyo hein, donc ba intervention na ye. Alors donc il faut aluka moyen ya ko diaboliser notre sœur qui mène un combat, qui a pris le bâton de pèlerin pour mener le combat ya ba occupant wana. Donc bino bolingi bo vanda kana ba occupant wana. Donc bino bolingo vanda kana ba Rwandais wana. Bazo nyoko na bino na kati ya mboka na bino. Bino bolingo vanda na ba. Soki Yaya Kasavubu balobi masanga ezali empoisonné parce qu'elle a toutes les informations là-dessus. Même pe soki aza na ba information là-dessus te. Parce que alobi libinote. Hein? Alobi libinote. Binote bato bozali mokolo bakolo brali mawana, binote bato bozali bakolo nango. Mais au contraire, bino sengeli bozala content, hein, que non bozui information, bo relie yango na ba chaîne na bino. Mais tala ko bino bozala ba mboa, les mboa entendent tout. Bana misala ya bapaya, les chiens de l'ennemi. Boye batindi bino po boya siko ko attaquer siko Yaya Kasavubu parce que abimisi information wana o eza ko décréditer donc nani ba miti national wana o ezo sala bralima. Donc Yaya Kasavubu a eu cette information et sengeli alerté bandeko na ye, voilà la maman qui a le souci de ses enfants. Mais bino lokola bozana souci ya bandeko na bino te, parce que besoin ko liya na ba occupant, alors il faut venir faire une émission pour attaquer Yaya Kasavubu et que non parce que azo kufanzala awa azo luka mosala. Vous n'avez même pas la honte. Vous avez qu'une grosse tête, mais au-dedans que des déchets. Pourquoi vous faites cette mission? Poni bozo sarabon. Hein? L'information que Yaya Kasavubu a donnée, il y a que masanga ezali empoisonné, ezali po esunga bandeko na biso, ba melaka pe balotoko wana pete, parce que balotoko wana baza ko mela, ezo bebisa bango pe mitu, baza ko s'occuper na mboka na bango te, pona ete ba koka ko combattre ba okipa wana baza ko bebisa mboka na biso. Et vous n'avez même pas la honte d'appeler cet homme-là qui est à la tête du pays politique Karambé, Joseph Kabila, chef de l'État. Même quelqu'un qui est illégal aujourd'hui, qui n'a pas mandat, Azatan a mandat à mon côté, et vous l'appelez chef de l'État. Tout ça pour faire quoi? Plaisir à cet étranger qui est à la tête du pays. Vous n'avez pas la honte, vous. Et Sengelito Melsabino Congo Bololo, pour être beau à l'Obiko, vous n'avez pas la honte. Alors et voilà, la maman, Yaya Kasavubu, où il y a Télémi, pour combattre, n'est-ce pas, l'occupation. Alors, au lieu de nous à côté, pour na kosala éloge na ye kuna na kati ya mboka wana. Alors voilà, binonze boza ko ya ko combattre. Bokolonga te. Diaspora ezali ya côté lem. Bokolonga te. Zéro. C'est pour cette raison que je demande même à Yaya Kasavubu de prendre la tête de Bundu Diamayala. De prendre la tête de Bundu Diamayala. Le Kora Wamba Diawamba a décliné, hein, donc l'offre, il y a les grands maîtres Fumanda Semi, et vous êtes vraiment une femme dynamique. Zoua tête ya Bundu Diamayala. C'est ça, leadership et lobby. Prendre un parti politique où ezali na le quota ya ba le quota na biso. Au lieu de kokenda toujours kosa la promotion à le quota bapaya kosa parti politique na kombo ya na le quota bapaya, ça n'a pas un sens. Je vous exhorte de prendre la tête de Bundu Diamayala. C'est là où se trouve le vrai combat. Bundu Diamayala. Alors, comme ça, tokota la nane akoyako simbata suki na yo moko Yaya Kasavubu.
Voilà le message que je vous donne ce soir. Malobi non, diaspora eza ko intoxiqué bato na émission na bango. Ya to komi wapi. Eza ko intoxiqué bato na ba message baza kotinda. Oh mai ba empoisonné. Mais monsieur Tambwe alias Elezer na Lemba Lemba alias Molière. Mais bino te bo pesere biso information ke mai ekoti ba nyei ba tufi. Bo monaki mai na robinet ezobima na ba tufi. Mais tufi ezali poison te. Lorsque vous buvez de l'eau eza na ba tufi na kati. Bo meli yango. Et qu'on peut savoir nos connotés, est-ce que ça poison? Bi vous croyez que poison ezali kaka mélange ya babiloko basala kawana tout ça et mais vous ne savez pas que nini tufi ezape poison parce que tango meli et peut so bokono ne memi on aliwa poison peut tango batieli yo et qu'on memi on aliwa. Mais pourquoi vous dites que non diaspora ezako intoxiqué bato ezako terroriser bato? Diaspora fait que dire la vérité. Fait que donner les informations fiables. Oh, bino vous allez incapable ya kopesa biso. Bino kopesa bino ka kuna ministre songo la salibo, ministre pa la salibo. Vous restez seulement que ça na ko dénoncer. Mais biso tozo kena na fondi yanine. Est-ce que Bwata Kakata ou babengi Kalunda Motoba alias Kalem? C'est lui qui tue, qui arrête les gens là-bas. Les Terminators. Bwata Kakata même pas. C'est lui qui a pesi Beki na Hippolyte Kanambe alias Kabila. Hein? Pona ko massacrer ko bebisa ko détruire mboka na biso. Alors nyenso ke kote na kati na mai ezali poison. Bato tango bameli yango bakoza na santé malamu te eza poison. Je ne vois pas la raison pour laquelle vous pouvez attaquer votre sœur hein Yaya Kasavubu parce que a dénoncé donc les plans machiavéliques ya ba compagnie multinationale oyo bazu injonction ya ba payo baza ko konza mboka na biso. C'est pour ces obozo le bagaro mboka ezali occupé te mboka ezali infiltré. Celui qui a la tête du pays plutôt, est-ce que c'est un Congolais? Ce n'est pas un étranger, ça paye police Kalambala Joseph Kabila. Est-ce que mboka ezaka infiltré na tête ya mboka mopaya? Mboka ezaka infiltré lorsque mwana mboka simi muto ya mboka eke ba oyo baza basibatene baza infiltré na kati. Mais tant que toza na mboka eza na muto ya mboka donc mopaya, ce n'est pas l'infiltration, c'est l'occupation, c'est la colonisation. Et c'est pour ça que les grands maîtres Fondassin me parlent de la colonisation. Bon, ça biso na kati ya ba télévision na bino, vous ne citez même pas Fondassin parce que vous avez une instruction et pas ya Kalunda Motov. Alias Kaleb. Que non botanga mutu wana te parce que mutu wana azali nde mutu ya koya ko combattre biso penda to longwa na kati na bokonzi na kati ya mboko. Na je vous lance un défi. Botanga kasiko na kati na ba chaîne na bino fumu mwanda semi to yoka bino. Si besoin injonction, besoin injonction. Hein? Bato yo soto to omoni na kati na ba paya awa soki bo moni chaîne nyonso tu oyo et bengaka Hippolyte Kanambe na komona ya lokuta Joseph Kabila loba baliaka na bango. Je vous l'ai dit. Bo côtoyer ba chaîne nyonso tu oyo bolandaka na réseaux sociaux. Oui bengaka Hippolyte Kanambe kaka Joseph Kabila. Oui benga Joseph Kabila. Je vous l'ai dit, je vous le jure. Baliaka na occupation na colonisation. Je vous l'ai dit. Bosala tala bino bato balanda Congo bololo bosala tour d'horizon botala bokomona ba chaîne nyonso tu wana o etanga o elinga kotanga Hippolyte Kanambe na kombo papa na mama bapesa été batanga ka komuna ya lokuta ya kolata na kati ya mboka wana Joseph Kabila bokomona bino moko et bon lancer défi bon lancer bango défi bobi que non à partir aujourd'hui botanga sur kombo wana te Joseph Kabila ya lokuta botanga siko na kombo na Hippolyte Kanambe bokomona bakotanga yango te. Bino pe bozola la pongi bola moka. Il fallait que Congo bololo et ya la musabino. Congo bololo. Voilà. Pama batata bandeko. Pona gosu kisatokei na lombago. Na likambo etali exil forcé ya nekonabiso Ekofo. Ekofo, il paraît-il, azako se retrouver lelo na mboka ya États-Unis d'Amérique bama batata bandeko Ekofo comme na États-Unis d'Amérique. Exil forcé. Tout simplement parce que après avoir dit la vérité na baimboka
et que les Congolais baza se retrouver na vérité wana. Et cette vérité, le grand maître Fumuma Ntsemi aloba yango mbale bele lokola bino boyoka na bino bo comprendre na bino toujours na retard, alors biso to comprendre makambo. Tango to yoki ka ekofotobi voilà, ekofa relier les messages du grand maître Fumuma Ntsemi. Voilà, bama batata bana. Ekofo lelo azali na exil. Banani basali yango donc balobi ke ekofo soka ke na exil likolo ya Mova, likolo ya Minako, likolo ya Kalunda Motov. Voilà les ennemis du peuple congolais. Donc voilà, bama batata bana. Ekofo c'était ressortissant de l'Équateur, Ekofo c'était Mongala. Yango naza ko lancer appel oyo lelo na bangala nyonso. Soki bokolanda biso naza ko lancer appel oyo. Bakoko na bino batikela bino makula, batikela bino ba flèche, batikela bino ba konga, batikela bino ba instrument oyo bokuko se défendre. Alors Mova, Kalunda Motov, na oyo tobengi Minako, ils ont déclaré la guerre na Bangala. Parce que un Mongala telemi pona koloba vérité, pona ko relier les messages de la grand maître Fumuma Ntsemi, ou azali Mokongo, ou azali donc notre aîné de la race Bantou. Alors donc Bango batie pression, menace de mort jusqu'à ce que Ndekonabiso et Kofaza se retrouver dans les États-Unis d'Amérique. Alors nous lançons fatwa. To lancer fatwa. Oui, bi fatwa, non? To lancer fatwa na bateau misato oyo. Donc ils ont déclaré la guerre au Bangala. Biso Bangala tozali ba défenseur. Il y a nos frères nés Bakongo. Toza ba défenseur na bam. Alors donc voilà, c'est pas pour rien que Ndekonabiso Otobengi Ekofo a relié message à le grand maître Fumuma Ntsemi. C'est parce que ayebi yango très bien que ces messages, il y a le grand maître Fumuma Ntsemi, et zali message il y a notre frère aîné et sengeli to zwa yango to pesa yango na baimboka. Et voilà les ennemis de la République, les ennemis de la race Bantou, les ennemis à Mabota, ils allaient construire la République démocratique du Congo, bah telemi pour menacer nos frères Mongala. Alors je demande à Mongala, au Bangala, de préparer des flèches, de préparer, non pas de Makula, de Makonga, koti yango poison na kati, pour attaquer ces trois personnes qui sont les ennemis de la race Bantou. Alors donc, bazala na kati na mboka na biso te. Parce que bango balingi mboka ebeba ekufa, bango ba dondwa bama batata bandeko, boko dondwa lisusu te. Je lance un appel au Bangala de soulèvement populaire. Soulèvement populaire, botelema bo se soulever contre ces régimes d'occupation, de colonisation dirigés par Hippolyte Kanambe bama batata bandeko, o ezali ko sungama na ba tuti oyo bazali wana na kati na mboka na biso bama batata bandeko, entre autres Minako, Mova et Kalunda Motov, alias Kalev, le Terminator. Botelema bama batata bandeko, soulèvement populaire. Parce que c'est une guerre oyo ba tuko déclaré na biso. Bolanda te parce que Mongala égaré lokola Atundu azayi pembeni ya Hippolyte Kanambe alias Joseph Kabila. Bolanda te parce que Makila un Mongala égaré parce que abala mwasi ya tuti rwandaise yango wana donc esengeli asunga ba tuti ba bebisa mboka na biso donc soki bomoni Makila bo beta ye vraiment bama batata bandeko. Donc bolanda te parce que bongongo azali pembeni ya Hippolyte Kanambe, c'est parce que bazali ba kolabo banguna ya mabere ya bakoko na biso. Alors donc voilà, soulèvement populaire bino yonso, soulèvement populaire to telema to bengana ba paya batika mabere ya bakoko na biso parce que mabere ya batika ki bangote ezali ya biso bama batata bandeko bana lisanga timanti. Donc voilà, message na kotina bangala yango. Donc voilà, et qu'on faut se retrouver na kati États-Unis d'Amérique, c'est à cause ya bato yo misato. Bango bato basali tout ete ekofo akenda ko bomba bomoi na ye na kati na États-Unis d'Amérique. Alors, sikoyo biso de ko tozo tuna na Monisco. Mais bino bokendaki kuna po bobatela
bandeko na biso. Votre mission, c'était pour protéger le peuple congolais. Mais ndenge ni bato bazali menacé, bino boza ko bimisa bango bakenda isusu exil. Ok, mosala ya Nations Unies ezali pona ko protéger bato. Alors, siko bino bozo zwa bato oyo baza kolobela baimboka, bolongolaka bango na mboka, botikaka bato bazo kobebisa mboka. Bino au contraire esengeli bosunga nde baimboka babengana ba terroriste oyo bazo kobebisa mboka na biso. Ndenge ni bino bozotika ba terroriste babebisa mboka. Bino bozotika ba terroriste ba détruire mboka. Bozo kamata bato bazo combattre terrorisme, bino siko bozo bimisa bango babima botika bo remplacer bango na ba terroriste. Ça ne va pas. Quelle contradiction ça na kati na bino mission des Nations Unies. Bon mekano ko revoir mission na bino na kati ya mboka wana. Alors donc to lancer appel wana na poko na lelo ete MONUSCO esenga revoir mission na kati ya mboka wana. Donc yango wana to sengi na bino banso ba mama tata bandeko comité laïque de coordination ba bengisi marche de 25 février ezali marche lisusu te. C'est le soulèvement populaire, en tout cas comité laïque de coordination bo bongisa maroba na bino ikamba marche ezali soute au respect ya bakor et ces alliés déjà caducs. Les accords sont déjà caducs. Alors donc tokoki kokenda na marche te poto senga respect ya bakor. Toko senga sikoyo nde soulèvement populaire pona ko benga na bapaya parce que bazali sans mandat. Alors bato bazali sans mandat, pourquoi tokoki ko protéger bango na kati ya mboka wana? Et la Belgique, la petite Belgique. Hein? Oui, bino soki bokena ko coloniser biso, c'est un accident de l'histoire. Et nous regrettons fort, énormément, pourquoi avoir tombé dans accident à histoire wana ya kotika bato lokola ba Belge bakena ko coloniser biso, ko occuper biso. Ce n'est pas possible ça. Hein? Comment bino boyebi ke mboto wana bato wana bino bato tche bango na pouvoir et vous avez la capacité pe ya kolongola bango tout simplement cause tout simplement à côté ya notre peuple ou azali na soif n'ose pas ya ko découdre na bapaya wana bakwa kolongola mboka na biso. Mais pourquoi bozo lukao to bo dialoguer na ba terroristes na kati ya mboka? Ce sont des terroristes, on dialogue pas avec les terroristes. Est-ce que chez vous vous dialoguez avec les terroristes? Hein? Les gens qui sont aujourd'hui illégaux, ce sont des terroristes, bah maintenir le pouvoir par la force, sans mandat. Ce sont des terroristes. Hein? Bah terroristes, mais d'ailleurs, ils posent des bombes. Ils tuent les gens à bout portant, les civils sans armes. Ce sont des terroristes. Pourquoi chercher à négocier ou à dialoguer avec des terroristes? On ne dialogue pas avec les terroristes. On les chasse et on éradique. Il faut éradiquer le terrorisme. Nakati ya mboka. Donc voilà, le message toko koti nakaka epai ya gouvernement belge yango wana basunga biso. Hein? Tala ba français bazo sala son. Macron azo sala son. Macron azo kena ko sala ba deal secret, hein? Na gouvernement terroriste, illégaux, illégitime. Mais beaucoup kena ko sala ba deal secret na bango pona nini? Bazana mandaté. Hein? Et vous prétendez que non, c'est un pays francophone. Un pays francophone. Mais il faut aider ces citoyens francophones à se débarrasser du terrorisme. Mais si vous avez dire na bango, ça c'est une insulte au peuple congolais, au pays francophone que vous prétendez. Voilà, bama batata bande Congo zali muke. Tokomi na suka. Makambo eza ko pesa pasi mingi bama batata bande ko. Pasi. Vraiment, ya kozana ero ya verso, ezali ere ya mikakatana. Er ekeke ya kinatimasa. Voilà, bama batata bande ko bana lisanga atimati. Ngai na komi na suka. Yamanaka mamisona. Pourquoi na lelo? Voilà. Que le Seigneur à Congo vous bénisse tous. Et bénisse Fumu Mandansemi et bénisse la République démocratique du Congo. Ingeta. Bobo sanate. Bande konabiso oyo. Bazana bokono. Bazana bokono. Ya hémorroïde. Ba kontate ngai. Tozana moko oyo aza ko salisa penda bokono wana kitoko.
matondo mingi na bino banso ingeta